Ulobamo makasi kombo nani? Kombo la ngai ko Kamboka. Ko Kamboka? Ngai kombo na ko Kamboka ya zone ya selection teke na mokili wa ese. Ingi loba nini? Ko Kamboka ya zone ya selection teke na mokili. Teke na mokili. Teke na mokili wa ese teke bazairwa na bazebe na biso teke ngai ko Kamboka banini na ndenga se teke na kiyanke. Récemment toto ya mbazairwa mombo no epo so zaka zairwa. Oh nga na zairwa ko mokisi na ngai iti. Ekuza ba 2008 pour papa kufi na 2010 nga na banda da mabe na 2008 apekisa na kata na ba classe na bandenge na ngati papa yo kufa na 2010 donc nga jima do so tali 2008 ti de 2023 oh ye mondo beta bilan do comprendre que so ripe nde andeni ninga la sali pour nga da sa de akande bandenge ana panga na ngina kendeli omochi nga na banda mabe pona tala de na batama bo nga zalaka de evoluer na age de ada ba 2008 wana ta wana saki yankina na 12 na mutuma boye chef na ba msala na ba makambo mais ta wana banda kutanga na mona que le fil de distraction na kata ki copy na temba mako kutanga vie de distraction wana vie de distraction sina mieko la msala nga mena maître na tonga bandaku mais lokwa na landa vie otanga ba nini distraction ba parabo bimisa bambongo nga bénéfice na rada père pour na vrai yanki na sa bango tenga na fosana kenda buna sa msaki masa ote yo fozela nanu fotango wana mona mukia ngapi na mona kaka esimba te pona okina osa mabe na oswa mbongo nana poso tana kimaso pona profiter na mabe na ngame yo olinga kana tanga donc kopi wana kute ponga kopi na ngandi akiyanki ngana feda na kiyanki po wana ndi ya facile na bimi boy na zui na zongi na camoufler na reni na basi na ngabanieni na bari mo boy bana bani hotel ya yo ibi salando biso mi mabavi na biso mais ba kopi wana boxa ngona yo ebi ko Kamboka nga za biso tana makala o te zebi banini me yo ebi obi bana nga ba biso yo ebi na ndenga zone na ebi te so tala ba video ya so dole na likosi nga mama osambo bakanga kombeli mbele simbele bakanyinga ko banda na bwasa bakanyinga na ngola bakanyinga na kini mboka na nga moko dombele simbele sina bantu tangela yo ese bele makasi na ngola na bechi kutu wana boloko na bango 3 fois na bwasa na bechi wana 2 fois na bashoga na bango Kongo kutu basiti nyasa o makala na lemba omona makala do commune onini ya magatu kuizola kenda teteke na ko Kamboka soko moni bango bateki makambo kanga biso ko simba biso be moto simba bloka batu yo kayinga mama na ngazumbonga pasa kembi banina yo futa 30,000 tango ayina ndako gangelinga seke ngafuna kina lukila ta 200,000 na boto lo na ndenge maba mabene na pesa 30,000 ça 50,000 na ki osiama na ngai wana tana ba 2008 sina reconnaître bien na kosa na ba 4e 3e primaire 3e primaire 4e wana tanga na Kasavubu na mama Zoya 4e primaire yo ukata classe Zoya comment bien na 4e primaire ngakutu da ubara ko mekanga te po yo to mekinga yo moko mona ka moto yo klalela ta patalo ngaka ndila tangilo yo pika na katela yango wana ka 4e primaire yango wana do ya una tati ada te o degende tengana na 4e ndi wana ba misu ba komata na 3e yo 4e primaire je vous dis la vérité donc oyebi ata elenga pantalon tende mona koma na première secondaire ya wapi na lata rota ana vraiment de poibe mbuma mabe na kata mbuma malamu ya onde mtebeba sakanyo ngaye nde ko Kamboka changwa to pesa baba yeba umoni nga mambo ana kulukila ngate nga chombo na sana simba kwa ka ba peli na yambi to solo le sili ta ona mone loko sala te na beti musique na beti moje ya ngwana ya te bandengo yongo memela nga ba technologie na bandi na ndemo na ba WhatsApp bani yo isaki okata ngo ka pona bongo o wana lobite izaba banini baba wana ba rien kasi ba rien izaba ngwana na lingala izaki to landa France pour France ya ngwana rien na lingala o ngwana tangi de chez l'équipe yakabaka baji boy osala ne kopi mo yana kopi mke ya pete la simba oza moto oyibo botoli na ndenge maboya ozwango kenango so ngana azwa ndeli bende na yoki sonde na pula moto elo no mona biso pesa so pesi te ko yo big up
l'expression facile de la presse congolaise. Bienvenue dans cette émission qui est présentée par moi, votre humble Béni Loutete, na thématique na biso ya autre phase. La famille na cadre ya découverte, toujours continuer ko tambola na ville province ya Kinshasa, to meke un peu ko komisa vidéo et pas bakondi et puis na niveau ya monde, ba mona comment est-ce que jeunesse na biso ezo évoluer. En tout cas, c'est regrettable mais on n'a pas le choix. Tout ça, quand même, on a devoir ramener Bandeko un peu dans cela, ça fait du bien. Alors, je ne peux pas commencer. Nous avons invité dans un spécial, ou à Zapé Yankee dans le secteur général, hein? Major Colomboka. Voilà. Nous avons invité, mais avant de commencer, c'est que je demande à Montréal, c'est de me permettre, à Tamo Kantik Moramouké pour soulager le peuple dédié. Comme ça, on se retrouve tout juste après. De retour, Succès Plateau, sans plus tarder, tu vas insérer Papa Nabiso Mbote Papa. Mbote Papa, journaliste. Ou le moment makasi kombo nani? Kombo langa iko kamboka. Ko kamboka? Nga kombo na ko kamboka ya zone ya sélection teke na mokili wa ase. Ingi lo banini ko kamboka ya zone ya sélection teke na mokili. Teke na mokili. Teke na mokili wa ase teke bazairwa na bazebe na biso teke nga ko kamboka banini na ndenga ase teke na kiyanke. Récemment, Toto Yamba Zaïwa, mon boy, non, il faut se Zaïwa. Oh, on a Zaïwa, on me kisse n'angaït. Pour me kisser, assez bandana tangwa Zaï, bandana tangwa flamba. Oh, mon habison de Bazaïwa, teti, les autres salles intervenir, tel que Kambo Kangande. Flamba, non, tu le banning, il a oui, flambeau. Bateau, bassimban de flambeau. Tu le flambeau, tu le bagi flamba. Tu as flambeau, tu as flambeau, moto. Tu as le flamba. On a mis mon tangwa flamba. Pour natanga flammes à la gala mopika na mokila Zaï te mais ayebi ka biso bazai wande to ya après flamma o mona biso nde bazai wande pour Congo ezande Zaï biso nde bazai wa. OK. Alors depuis bandi Moussa on sali déjà combien d'années expérience na yo pe na Moussa on débat expérience professionnelle eza ya combien d'années expérience professionnelle on a écrit nini aucune écrit nini wande za écrit belé pongande na aboye na batawa na bandina ki akio na tamo ya muke makasi ozomona na bandina batama bose na raisonner ba 2008 pour papa kufi na 2010 ngana bandada mabe na 2008 apekisa na kata na ba classe na bandenge na ngati papa yo kufa na 2010 donc ajima dans ce tali 2008 ti de 2023 oh ye mondo beta bilando comprendre que so ripe ndeni ngala sali pour ngana ça de ya grandeur ozomona pour na tala ngai yo ebike ba petit ba bimebele mais biso to za kaka to 4 ba petit ozomona ko kamboka zone ye so na posa la ngala makambo yo lobaka ndinga na peso de ya nuna yo tala nga to pesa fonga na ko bimisa makambo mabo ya yo moko mona pe ko mote tika ko loba amni no bimisa oh sens-toi à l'aise en tout cas sens-toi à l'aise oh autre face émission na bino donc sens-toi à l'aise s'exprimer là c'est exprimer c'est que là ça vraiment ça à l'aise hein na ndenge yo memelanga oza pena sens-toi à l'aise wana lo pour à l'aise il a ndenge yo memelanga c'est que faut na ke na ndenge na bayumba wala ngana zai wanga na moto ngafuna za ka show omona bandenge ana pe ngana ngina kendeli omochi ngana banda mabia pona tala de na batama onga zalaka de evoluer na age de ba 2008 wana ta wana saki yankina na 12 na mutu mabwe chafuna ba msala na ba makambo merita na banda kutanga na mona ke le fil de distraction na kata ki copy na temba mako kutanga vie de distraction wana vie de distraction sina mieko la msala nga mena mettre na tonga bandaku mais le kana landa vie otanga ba nini distraction ba parabo bimisa ba mbongo nga bénéfice na rada perte pour na vrai yanki donc sala nga ngwana ndira sala ba balini yo ebi nini zanga siko pour que o apprendre musala on apprendre musala natana makambo sangaka et alaka te po tatala nga ala capable osa nyonso mena ala no mke na 12 ans la na esa bango tenga na fo sana kenda buna sa musaki masa ote yo fo zela nanu fo tango wana mona mke a ngapira mona kaka esimba te pona oke na osa mabe na oswa mbongo na na poso tana ki masa pona profiter na mabe na ngame yo olinga kana tanga to mona kata classe ngamo ko banini
na continue vie na ngai na kina kimasa chomo lelo pe na zabu etake ko kamboka ya zone oza maçon wa bien na maîtrise ya kopa maçonnerie te wa yo beta te sina bantu beta ngo a onji manonga te yonde so kande nzamba sunge mukoloza bambongo so lukinga yo mona musala opesi nga terrain vidi yango sala banini to peso bashima makamne so mona une fois na kumi na balar banini na pairing na lukayo na pesa yo confiance so na bila ndolo bala minute o monji manga za te po ba professeur ke singa action nga na sa te na lo bana muna ko monji manga seke mukoloza bambongo nzamba sungi benga nga na selo musalo yo linga kopi na ngande yango ozomona mais apa wana siko donc kopi wana kute po nga kopi na ngande akiyanki nga na phénomène akiyanki po wana ndi ya facile na bimi boy na zui na zongi na camoufler na reni na basi na nga banini na bar mo boy bana banini hotel ya yo ibi salando biso do mema vi na biso mais ba kopi wana box ngona yo ibi ko kamboka nga za biso tana makala 1 o te zebi banini mais yo ibi obi bana nga ba biso yo ibi na ndenga zone biso yo ibi kana fasa ndengo yo kutela biso a na ndenga mabese oyo na mabeze oyo to salaka na biso bata mabeba to bomaka bato to kataka maboko mais yo ibi na ibi so tala ba video ya so dans la likosi nga mama osambo okata mutuloboko nga kata mutuloboko te mais ana vena nga siko ndakata mutuloboko yepe yakima na eba dini et ça la bino non ndeni tombo omona makilende kono wa yuma nana yuma yuma bayo kana yuma te yuma c'est sengi ya pratique omona fo iba ngana zai kwa tufu moto partout na kenda na sela ra moto c'est na kufi moto njimela ngai omona ngana zai wa mukizo esa yanga take ko kamboka le journée mususu omona ka ndende to sabo yule msu ya to amukeme okuta skonde zo moto na biso na ndenga fo zokambe na ndenga fo on ya boya yo mopila msu pembe no pusa na te mais yo ebika teke moi je n'on pesa 1000 so pe journée ni na habite po biso ki pa makamba te biso ki pa nde obiso do sala yo toi les 30 allez les 30 yo fo yeba fo yo so à fin du mois so à fin du mois te ngana to di jour na bimi na zwimba moko na zongi yango wana eza bon alors depuis au banda musala au bénéficier déjà na nini ngai ko bénéficier la ngai malgré tout na boti te po na vina ki ya ke bénéficier psiara ko bota malgré tout na boti te ba nini mais na bénéficier na renier na bénéficier ba place ba somo ba tu ba kota tenga na kota na bénéficier ba place mo bodo mo to lo ba te mo si mo to yo bimisela nga to nga likina na jela o mon zone onyo sa o libanda matonge kapela tout to sanvora na bandenge mo ba tele na tout na ye bien na bandenga fo donc c'est que na bénéficier de fois pour ba place ba yuma ba kota tenga akota yo suka wa 2500 nga bénéficier na futila msu $15 $10 o mon na sia misi pechana fa mo na nga ka ana bénéfice yo zena giyankika kasi yango na bénéfice biso na botolo banini na kina sia mina ngoji yo mombenga chimbongo na bongo na kina ngoji fona sia mana ngodia onia so da tapage na bar na modobe banini yo ibika denge se yo madobe na betela ko da tawa si mo yebi okende na inde place tokenda wala na ndenga kunduluke yo ibika na système andwe elekani ba place wana nde yo yebi donc bénéfice na yo ka yango wana ya kozwa basi ya secteur omemi bango osali vie après obotoli o batu bazana ngo ndeko langa attends musala facilité za raté ya facile yango oyo na bi musala facilité za raté point yo benga na musala facilité mais ngana ko rassurer le eza musala facilité et puis pourquoi pour ça peut arriver que l'état akangi yo biso déjà pour ça kangi biso pe mo ali ayate ça kangi biso te mo ali ezate donc c'est il faut kanga biso pour biso ne to kochela bango ndembongo oyo da bakanga kombeli mbele simbele bakanyinga ko banda na poisa bakanyinga na ngola bakanyinga na kini mboka na nga moko dombele simbele sina bantu tangela yo ezebele makasi na ngola na beti kutu wana boloko na bango 3 fois na poisa na beti wana 2 fois na bashoga na bango Kongo kutu basiti nyasa o makala na limba omona makala do commune onini ya magatu kuizola kenda tete na ko kamboka oyo yebi mais yo yebi ko kanga do to limba déjà pour la nda kuna biso attendez to abo musuku ko koya bino magatu babilongia bien bo sauver mais biso c'est donc to tout vendre normal pour parler la biso to à l'aise na bandenge mabo ponda kuna biso ça me dérange un peu bozo se sentir gêné na musala ngo pourquoi na bibongo
parce que on a habité mutu awasa ni mabe awazani na mwa kwa mombu ya camoufler na yeme bino bema bwana bino clair bobi ke bakanga bino batika bino donc erlon ko so ki okangi nga te moyo lia pe ezate donc il faut kanga nga nde folia la simana ngai yo moni tracasserie zo ya ka makasi na mboko yo mo pe biso pe baya to lamuka kaka to sa mabe soko omoni bango batieki makambo kokangaka biso kosimbaka biso pe mwa tosimba biloko bato yokangi ngai mama na nga zimbonga pasa kembi banila yo futa 30,000 ntango aye na ndako agangeli ngai seke nga funaki nalukila ata 200,000 na botolo na ndenge mwa bamabe na ye na pesa 30,000 50,000 naki osiama na omo ndenge ezala donc tracasserie na mboka oyo donc yo ebe surtout na makala. Un peu gars risque d'on revenons un peu dans Sima olobaki papa Koufi na 2010 yo déjà 2008 olobaki kozala Yankee alors ozalaka déjà Yankee na 2008 alors wana ozala na classe ni ngai wana ta na ba 2008 c'est na reconnaître bien na koza na ba 4e 3e primaire 3e primaire 4e wana otanga na Kasavubu na mama Zoya 4e primaire. Okata classe de jeu on comprend bien na 4e nga kutu da ubara ko meka ngate po yo to me kinga yo moko mona ka moto yo klale la ta patalo nga ka ndi la tangilo yo pika na katela yango na ka 4e primaire yango wana do ya una tati ada te o degende tingana na 4e ndi ona ba misu ba komata na 3e yo 4e primaire je vous dis la vérité donc oyebi ata elenga pantalon tende mo la koma na première secondaire ya wapi na lata rota ana vraiment nde poibe mbuma mabe na kati ya mbuma malamu ya onde mtebebi sakanyo ngai nde kokamboka acha kalamu ba salo ngo na bibuye zela osala ndeni siko wana téléphone non osala ndeni pour okoma message osala ndeni pour le monde déjà développer technologie et zo évoluer du jour au jour siko osala ndeni yo mtu suki na 4e est-ce que okokapina okomata texte oya pamba changwa to pesa baba yeba omoni nga makambo wana kolukila nga te nga tsombo naza na simbi yango kaka baapeli na yambi tosolo lesili ntango namoni eloko osala te na beti musique na beti mwa je yango wana ya te bandengo yango memelanga bateknologie na bandi na ndenge biloko na bawhatsapp bani yo bato isaki okata yango kaka mpona bongo ye o wana olobi te eza banini barin kasi barin eza yango wana ti na lingala ti tolanda français po français yango wana rin na lingala oyo nga natangi deja leki ok ma telefone nga nasalela yango te na bandenge ba tiktok ba whatsapp ba facebook olobela ezaki wapi yakabaka baji osala ne kope moko ya na kope moke ya pete la semba oza moto oyibo botoli na ndenge maboya ozwi yango okenda yango so nga na azwa nde libende nayoki so nde na pula moto eloko nomona biso pesa so pesi te yo bombe aboye ofongwami donc yo mo deuxième folinga na beta te obimisa mpe alora mosali apesa pasteur ndenge ezalaka yango wana biso osalaka so asemba nzambe ana ndenge asala makambo na ye admettons que lelo nzambe asali yo grâce abengi yo na mosala na ye oservir ye supposons okoma évangéliste okoma pasteur baatache eza ebele eske oza mpe d'accord ya oservir nzambe wana sikoyo yo moto olobi se nzambe ye moko ndakitya lobi yango wana nde se d'accord mais yo sikoyo olobi oyo nzambe ozala na posa na yo bani se moko alobi ke naza na posa na oyo osalela ngai bani yoko omonaka te toyoka epo ye nde tata mokeli sikoyo na bandenge oyo olobeli wana yo moto olobi do so nga funa sala na oyo nga asala si nasali oyo nga asalaka na sati bamakambo bien ye bamisala ye banini esengi na kocentre banini ya totiki oyo nga nasala osankwa donc funa saka oyo nga asala po terra cimetière wana oyo kaka wana ya bandenge banga ya biso oyo maoka wana ya biso nde torenera wana etake baselection na ndenge zone ana koka mboka mokiza se etake bazaiwa okapwa se soko zobi ana na zoka etake yo lobi ke awote nzambe toyebi ke nzambe asala po nzambe deja kutasala yo te nzambe osala kolongola ka ko wana nzambe deja sala so mo muto asala oyo asala waseke tika ya sala po muto opekisa ye se mo opekisi lelo lobi na olimba do ya nda mo na yo so pekisi ne tinga kutu na itili po bato ba pekisa nga baleki o bato ba yesu na sima peut-être nga pena leki na ba yo kutu te donc c'est que on sait jamais peut-être nga leki ba peut-être nga pena capable à travers na nga nzamba ko utiliser nga puissamment na yeux pena longolo na monde wana ino na tata na mama na yo kate
Tara tata kofi la âge de 10 ans, afekisi na âge de 8 ans na yo kité. Après yo yimba moko na 2020 yo pekisi na yo kiyo. Nzamba na ninga salama. Nzamba za Nzambe mosa kitinde to monike Nzambe boyo Nzambe ta. Boyo za Nzambe. Yo ebi obizo. Chose do wana posa makambo wana nyoso na secteur na biso nga babani ne sila yo moko omona. To ye pinza na mama so pe nani oye na ye. Po nani ana base bele. Yo mo pona ka oyo ya na yo talisete kuna ba yiki ba posa boye so tsheli baba misala. Ato sombi babilo mo boye batu ba pomper wana ba pomper ba kara na yo moko omona omo. Biso se to sa to sali. To chika o to sala mais ateke ba misala ezate omo ara to sa o biso linga to sala. Po nga o vina ngeza na sala fo ya ngwana kara mabe. Da fona sala ngo kaka. Po sina sala rote mo ala lia. Moi sinanga vivre mana renie. Da se fona sala ma. Misala ezebele. Le logo ozo pe musala peut-être na la société mon songolo bazu ba tu wana vu que niveau pena eti déjà te ba ko tu ata wana gama au téléma no tunda misala za ngwebele alors wana po sala te yo po fe no ka yangi na yo po no ozala salarié na fin du mois yo ka yangi ba misala ezebele lobi bien ba lobaka soki musala yi e bulinga o sala yo lobi ba misala ezebele bien si ngana binini tozana posa ba misala za o mo se ba misala ezali mo ebiso ba ya to sala ba mabe ezalati misala nde ezati omoni biso nde tozosala o biso tolingaka tosala ko c'est la gouvernement makambumbali belé attends na bana na ibo gouvernement betelo pa na ngai te boko c'est la na la koti bango pourquoi po bango nde ba diriger biso mboka nyo c'est na loi na zela na nkotanga ba kombuté pardon pour nous éviter pour nous tozana média nga mutu mo bo déjà o bakanga balimba dans ce qui est so abo se batangi bakumba bato gouvernement batangi lo bakumba bato gouvernement c'est bango bozuna bona bana na ba liaka pa na bango biso be makambo biso do salaka to salango teo toza m'aider épargner biso na danger nga na ibisi oboye admettons que pour yo o beta c'était ma casque musala ezate est-ce que yo déjà attendez oui musala ezali non na mando lakso ba place muso agel c'est musala ezala nga sa mabi c'est musali salanga ngana sa mabe mais ko sa mabe eza likamba fo na poto abota mi déjà sala ba makambo nyonso déjà tia komba na ba âge mo évoluer la âge de 8 à 12 ans nga zala na bazoka temps pe ya kovanda moni poto l'état ça fait l'état nandeki ba koesa mibeko ya mboka na bango c'est ça maintenant l'élite actuelle oyo ba konza mboka ba sala bazo sala effort pour que bazo mboka na niveau ba kuteli ngo ba tombola ngo sous suppli alors ce n'est pas facile baza ba tupe lokola ngana yo il faut to soutenir bango sur le plan spirituel pour tous les chrétiens faut to sambela pona bango tala toi na ba konzi musuta par bango tout pouvoir vient de Dieu. Donc tomata to kita bango nde ba konza mboka na biso. Alors il faut to linga bango, faut to la po omoni mo patu mususu ba yaka na mboka o na souci à servir mboka. Alors qu'est-ce qui fait mal? O ça la mal ezaki o mona tombo ya boy kaka biso mo su ba congolais to bandi ko finga bango to bandi laksa bango ba bilo mo boya bien te aller changer makambo bien te. Po basala mama bien te biso to zali bango na maboko ya fonga mabaye wana po basala makambo biso to yambela ba maboko fonga ba sala makambo bien basala ngona inanete 50 makambo bien ezo yo ke nango ya beti inane to rezene na batawa na o ya zwela ngoti lelo ara na inane na moni oza pena intéressant zela na ipsilo mo est-ce que zela est-ce que yebike po mboka na biso pe échanger et singa mentalité ya batu pe changer. Oh, mentalité de chez Chanza. Boba kino ba. Ah, yebisio bongo na. La lelo miso kino fongwa kino akoma misuga. Kino lingaso di bate. Poyo mweka ba ya bele ba ndo sa ba kopite ba ni mele ba koma oteka ba mai ba sa ba sirage ba ni seke kino déjà fongwa ma. Parce que mentalité nini oyo ngolukela biso. Po nyonso déjà ya déjà sala. Ngana so pembe ngana kino. Etere kino mo na botami na kini na zo mona mamba biate na kini. Omoni biso teke ba kino to sala mamba na biso to sala. Tungana ko kamboka zonia so lukina mabe oboda mabe ya segonda mkeyo msusu sa mo maloba mo ba desert ditanga la msuna zero pamba na bandian ko kabola moto esa facile ko boma moto esa lipate donc ma yuibi. Alors récemment chef de l'état a lancé ba offre wana ya azan pour ça plus ba jeune pour que ba kuma ba soda ba kuma servir nation. Alors yo tango yo kaki appel wana et ça la ki ondeni. Mais le appel ça je ne connais pas aucun. C'est bien si on a ça je ne connais pas aucun mais mutunia sabota mafaza ka soda tin boyo bota mara foka le yo ki una babela ba soda ba ya bonga bien yo poke non kasi te po wana pesa musalati eza musala te mutunia sala musane o dan chamba chele di do même na
ata yebi ka forcer na musala ki moto mais on tamba sile loka osaka mécanicien c'est que moto esimba ta osaka mécanicien o mona ndero mona biso on a construction nga sala musala ki masomsa ki soda na singo memelanga yango te ngana yanki na kiyanki na ngandi na lande no te avana beba makasi fona miyebela no mo lo mo ya mukia sina miyebela na semba mo pratique autour le likambo du domaine donc si je comprends bien yo du domaine na yo ezande ki yanki du domaine na ngeza ki yanki mais à part ki yanki na suna ki maso ça là logo ezanga siko esenga nde batu mobo o bazala ba possibilité ya banini o senti asana mo musala mobo asali saka ayebo abengisi ngai bo bazali kanisa ba ya banini boya wana bozo okoma pe wana yo mo utolo bangwa o changer face okoma pe wana bo epu banga nani faut banga ngai faut ebike wana diable nga mona ebite ke to talana surtout ya ki dia to planifier ki maramna surtout ebe dia to monana ate bani te me bongo pe boyo kangai faut ba lukande siko ba misale ya banini po mona biso ba ya pe akini to sa nini to tana maîtrise c'est bango ba misale sa te banini yo mona ka makaneso na ngina lo banini moni le chuna dimanche to za ka makamba vita na ntenga stade ozomona biso na kati te na biso to landeli ba makambu ndenge biso bana ve ya to lingelaka to monika te ignorance moko sana kati to lingaki to buka stade wana to bonza ngona ndenga mabe po biso domaine na biso ya ngwana po biso to ba ya ki to place isiko na biso ke mentalité nanu échanger te po eloko pena au gouvernement bimiseli mbongo mokonzi mboka na souci nyonso atie ba moyen je ba bongisi stade ko mikitoko bongo ale bino boye na bino ka boye na ba propre désir na bino pona vita bobandi mbamo ko buka nga pe na peuple citoyen to ekaka boye to ekaka boye to le logo la biso nyonso ça va parler du peuple les ya biso o biso na to ba congolais ba peuple citoyen yebite o bandela yeba peuple citoyen ngana peuple citoyen ngana congolais naza na droit sina moni mabe moko na mboka nanga otinda nga prisoni boko na biso karache biso le bo era ba makambo ba pesi na bimiti bo so kanginga na mboko apoti ndinga wapi na ke wapi no saka to mo to sala mabe puto ala mboka se to kanginga otinda mboka musute na mabe biso to sala to ala la posa nda ba transfert biso na place wati ndolo to buluwo to bilanga to prison bwaka nga tala pays mususu na ke opema wandi to sepeli o masu to na kasi yango wana la betango te mais na ba yike ba betango ba se retrouver ba ka l'aise la ba parler na bango ba santa kitoko ozanti bo hakimia mais te ba les yeux be que c'est faut au région o kasi na faut ka ba sala yo ga ngapi no ya ya la tasa otante ba ngota ba sala ka ba dile ba ila ya ngapi no ya tasa otante Eza bongo. Ngasko yo na invité na église. Invité na église. Ebe na kina kisoka awa. Ata une fois. Ya lokane tsokutani na satana bani nepsi satana na posa na oya na église na nga bani na sola na ata jour moko. Ko participer à satana na kati église keba akoyi ko ya maruke ba oya pela mambo belé. Oyo ebi ka mtafuti ma place afanda futi mezanga raté. Tu ebi pour ebi mutafuti ma place avant na futi mezanga raté on futima kati pepe boya bo mema wabita oyo benga kati église na posa tita on na kati église on te fona ya pena mpepe na ngai tala moni ki ate yelo mabengele ka kuna na mpepe na ngai barani sa moni lo mabeza elala la futi ma ekoti ana mama mpepe ana troziano nzela osimbisa nzoto Ito kaba kulula mususu nonga kanga na nzoto na ngayipo kanga nzoto natangelo na beti boloko ya Angola na beti boloko Brazza siko mona ngaka boye kiba yala mutu musuba ni tana biso ka to beta ba masolo moko boyo moko recouvrir ka te mo no ala mambo beli oloba mais David misaola zala ngo o la zala ngo o selo yo bule na bimisani ko kanga nzoto na kanga na kiyanke na ngai babeti libende wedendi ma patakla bambila bakoluka bino place boza bo sentir dana musika ka bakomi na avenue boete wa to longwa o sentir ba marque biso santa o pressentir ngo o sentir ngo ke unte baluka ya ndiabo ba ya bazana déjà balino sati bo ba na longoli ba ya to ba ya ba moni batute biso do zongi lisu wana batu bakamwe
Ka bino batu bozala ki ala baye boza te boki boza ti yango wana nde ko karanjo te bandenge na biso mabo. Kuna moni boza ta na cicatrice. Oh non ça cicatrice ndeni ngana mutamaka mna eso ngana ko kambokaji. Parce que nzoto ngokangisa na wana kangisa wana Angola na Boa Vista Boa. Angola okei okitina songololo lufu okoti okei pour frontière na bango ya bangolais wana l'équipe on senti okaichi okei mboka liboso koko deuxième mboka esika et ça c'était comme ko benga ngo Boa après ke ba makela oleki siko mbanja après ke inda Angola kuna ba Luanda parce que ndo kangisa nzoto kangisa wana Boa akati ya province Angola. Est-ce que vi ke ko kangisa nzoto na bizana ben inconvénient de bona ngai inconvénient par rapport au yo mutomiye bi te mais so miye bi inconvénient o sa te mo miye bi tozala la nde oyo lingela tozala so ozala besoin na biso quelque soit ta église la banini to ya to ndima pe otika mabeno wano yamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur pour aditer na papa ono peso ebisinga te nde na bo pe bo mpanjima ba lukata ya ma ba balula ta sima na posa osambila na église na biso otika no mabe wana pote o memo kuna o moda ngana sa oyo za ngo posa otala posa misala wana te ke po ozana intérêt ya musala mais za ke po utina mutema na yo tu as vraiment posa wana ya bongo la so bimisa da parole na mabouche na ebo na munako na donc c'est que wuti déjà na fond de cœur na kacha mutema po loko wuti na mutema ya ngote ebima tant mutu déjà lobi c'est que wuti na mutema ya ngwa loba po mutema ndi ya ngwa sanduku ya nde refreshment ya nchoto mutu ozoma na loba ya ngwa wana ndi ngana maître buloba nini ya pa ono ki yanke na ngana sai na temps belé bani taka depuis 2008 papa ko fina 2010 wanga la 12 ans omona wa kala mukila Zaire siko na mazeba zezo yo boya Zaire taka Zaire no Congo te mais Zaire ata lelo fati cha RDC ye fala saba makambula ye mais Zaire po Mobutu tanga yaka kota yaka na batanga na kuta nini roi Paul Vini Kinshasa zalani roi Paul Vini oseki makasi yo moko kasi yo fotalisa ngati akutaka roi Belgique mutazalaka ana osomona tia longo langa komisa ngo Zaire Congo Belge Félix nem dakutaki excellence nem dakutaki roi Paul Vini après ayo comme ça Mobutu nde avaya asala Zaire akutaki Congo Belge wana se réfléchir bien Congo Belge ta Mobutu yabite monde na hotela ya Congo Belge te banini ngai de na abo ifo na saka Zaire na ndenge na Zaire wa pesa hivi na classe na 4 nga tu classe ta professeur pesa ba cours na ya kate kana mama na déranger na école ba voir ba limba nga ko kanga ba boucho ba nini ngande afin bourri vraiment bandenge fo moi maintenant j'espère et j'ai la foi que nzambo ça le grâce ko kutana ya biso na yo eza azarté te nzambe déjà ça la grâce ponga mona vivre na mokili boye eza par la grâce de Dieu omona sa grâce na ye donc nga pela vivre eza te donc c'est nzamba sala yo ba te nzamba ko sala mais yo oyebite ke nzamba lingaka liwa ya moto masumu te atiki la mutu nyoso masumu temps pour que a se repentir a bongo la motema bien sûr peut-être yango pe moment o ya toza o yango na nzamba tikeli yo peut-être na ba jour zo ya so ondimi ko bongo na teza te pona o bangisa yo peut-être soki ondimi ko bongo na te na ba moment o ezo ya o ba jour ezo ra ko oza souté bon voilà nyasa déjà wana toye bango to bon wana déjà la bande na biso nzambe mo ayebi mais nga pe na yebi o nzambe pa yebi o nga na salaka ezati yo bangisa nga to la bande ma botolo bala bande ma boponga na banga ote yo yebi nyasa yebi ke nzamba zali sa mutu mona mukila ko boya nzambe azate donc mutu nyasa yebi ke nzamba zali malgré tous ces défauts, Azoko avoué clairement que Nzamba Zali, Nzamba Salarazo, reconnaître qu'il y a un Dieu qui existe. Azo yebane yango. Donc, bato aboye, c'est... Donc, bato aboye la famille, possibilité Zali to ramener bango na droit chemin. Alors, nous,
c'est notre devoir. Tout ça là, on par la grâce de Dieu. Et non pour tous spécial, pour tous dans un non. Mais ngolo nzambe to ebi ke ko exister. Alors ça la bango grâce à ko changer bango. Et na ba jour ezoya na promettre nous bon na ba vidéo na mon église ba sambe la pe nzambe. Alors moi je pense que to comme na souka presque émission na surtout chité mot de la fin no ko zani na bande ko nyos ba Hollande se partout dans le monde. Ah, mot de la fin na bani ne oza ah da o national obada on seke ba yake ba yo kangote pour mot de la fin nga esanti ba yake ba zela ka eza ba misala bani ni seke ye ba yake ba chika ba mabe o mona ya déjà du PDG bandi o mo ba misala soke ye basali zina ba karo chika ba ah bo basala ba maluku kuna kasuko kindi po kibu tika ngala awa na ngaba na kenda tiba maluku kuna tracha combien suka na ona 70,000 francs fo là Ozomon. Même si vous avez 70,000. Oh, kasi yango na mbonga Kongo pesa mariage. Bo mbonga Kongo pesa mariage, ba pesa $100. Ba kembi so ba même so mo alors monene. Après we mo sati muto kiti ba pesa. Au Beneza a suivi ma casse hein. Au Beneza a suivi ma casse pour talaka geza e bandi non sika et en plus bateau yo mo konzi mboka zo nommé waneza bateau baza ba compétent. Moni mo konzi mboka za piste na souci à travailler na bateau baza ba compétent. Pour tous ans pour ça mboka na se changer. Yemoro c'est un Congolais de père et de mère. Miye baratin ka sa Congolais. Ami te na lobby au monde nde batongi bino ba prince na ngaba au monde nde batongi ba prince batongi ba prince na ba kala ba petit prince ah ya tongi petit prince ya tongi ba prince itin ba prince déjà tonga mara déjà kala ba 5 étoiles koti atongi biloko ebele au monde martyr omoni babilo eze pelé papa ngaso yebsinga ki peut-être na premier mandat côté kolia wana peut-être tokoki ko ndimo mwandambo et puis moi dollar ndenge etele moi likolo ba rete mi likolo mais côté construction en tout cas le chef de l'État a travaillé comme il faut wana ngano photo za mutima malam po amo kondina biso to lingake mingi po azala peka wana po amona mbuka biso nyonso to bitata to pese deuxième mandat to pese sika yo zolo ba makambo kotonga construction wana construction na biso bana ngaba selemba ubumbu to yebiango te ozomona construction ezaka kuna na ba commune oyo ya ebeli asati na ba chango na ba limité wana ake kuna na ba gombe ake ba place o déjà tongama tozana ba posa ya kande talanga ba otali makala otali selembau otali bumbu osantinde ce que monde tonginde construction ya malamu esika nde tokondima donc azo ba biloko mususu atonga kuna ba 5 étoiles ya betango pe na ba kodo tonga ba biloko nde bana to ana ba terrain oyo bana ko commune pe etombo maso oh kasi salaka bongo bo tant ba finga biso commune nga ba commune makala ba ça évoluer basanga ba pompe essence basanga ba vivre fait basanga ba supermarché donc c'est il y a beti ba entreprise wana ba misala wana nyonso ba osati biso na se fait tout ça bien ozomona siko ezati siko to sali yozo biso azotonga otonga wapi bo gombe tonga ma déjà ce qui wana de ba yolo wana ba kabuka de tonga ma limité déjà tonga ma donc ba place yozo ya wana de o modifier ozotia ba babiloko ezangaki ocha ba pilipili ya yalo mtu mso alambi yo cha pilipili uzomona moi je prends la makala bumbu selemba ou ba kaluka ba bibwa ba nini ba komino etonga mate yo tonga biso ba komino de etonga mocha ba propre ona ka kunna to mote ko sa elote. Moi je pense que le message est lancé ba konzamboka ba vidéo peut-être comme apo ba komini mususu ya ba makala bumbu selemba ngaba biso nde tibana ngaba ba nini atala pe biso ba konzi population zolela pona ba komina bango ngaba bumbu selemba ngiri bazolela ba biloko bo sala na ba gombe c'est bien eza mabete mais et aux ala sous plus avantageux c'est boyo sala ngona commune ba commune lwa ba makala pour que commune ngo etomba masusu po ezala bien ba ope ba uta ba gombe ba yepe collectateur na makala alors et ça là qui est makala pesa la découvrir davantage et puis batu mususu ba yosomba suna makala pour que miliango pe et développer. Voilà, le message est passé et je pense que si Dieu nous prête vie peut-être la semaine prochaine to lukayo susu ce qui nzambe va porter bisovi déjà osunga to mona na kara par la grâce na ye to mona magoti to abayaki poto yebi yende sans ye kese ko zate to monga na otanga kombo na mingi se ke yende sans ye se ke ngamona mukila sinda tekeza iwa se funa sa o ne songa sala o mona ko bulete se bende ni mona batango yo va na biso yana batu misuba ya pe boya moi lo moi caméra banini masuka ngo be otati to mais 6e ça c'est dans PC te pour banja ngo pe mo pe bu ba botolo biloko na po ana eloko lobate
Pour nga sina tomboli da présence nanga dali bende boy donc c'est que yo fuka ngama so lobi kana kitisi donc nya so mo pe to jango mais njamba sungi ke nga na yo pe to e ba nte to kuta le loba nini to so li pa lezi malgré to ezolongi na ngai njamba sunga lobi kuna pe partout otambola ba yike ba sana kimia ba yambo na kimia omona ndinga na yambe ponga na ko kambuka zone to kuta na ngai sala aventure yo mo yo ki okuna ki otuna ki babite chika to chinda mutaki nda benga ya chomoni ngapi na ya kibu na yo ki ope ba nini malgré tout to zana yo ebi okonji ye mo ko faiba atala te ba komini wana ba komini na deche tongama tala pesima babi zonga sima tala sima wa mwana Congo vraiment les messages est passé. Voilà la famille, moi je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre mission et je ne peux pas finir sans pour autant appeler ça merci na mère boss maman na ngai Tiffany Mokwa maman Bambo Tebele moi na la fort. Allez encore de l'avant, que le Seigneur vous bénisse davantage. Et un grand merci à celui que j'appelle Zamar Wazagina Simaya Caméra, Chris Malamba, Loboko Magie. Donc voilà, je vous donne rendez-vous la semaine prochaine. Soki Nzambe, obesa Maman Bote. Mama Tiffany Mokwa. Mama Tiffany Mokwa Nzambe apambola oba nini po yo moko yebi ndenge musala ezo kendele kende bia pika na ngolu na ye eteke pe na ndenge yo kozali ozala musala Nzamba sunga mais fo mona pe bana no biso ye so mona na ngana yo nde sika nde na oyeba ke ate ba on pe ba osa musala po nde ba bona ndima te ba osa musala na ko sa bi pratique mais on a mona no à travers l'église à travers makambo boye yo moko mona ka ate akoka mboka ngoyi na pesika mboto na mama Tiffany Kasongo Nzamba batela banini koka mboka mona yo mukolo ezali so za posa ngo mona ngana sula nayo tamsi yo banga kuna so memi ngana lobela bango omona ngana za vraiment maman message est commis voilà koka mboka nda komisi message la famille je moi votre humble Béni Lutete l'expression facile de la presse congolaise ciao.